Bonjour bandeko balandi ya Vibe TV, bonjour na banda kubisika bozwami, bonjour na monde entier, na Brazzaville, na Pointe-Noire, na Angola, na Paris, na France, Europe mobimba, bonjour bisika bozwami tika nzambe na dola, apambola bino nyonso, tozongeli bino lisusu, toye lisusu, toujours, na ntoma na nzambe, apôtre Congolo. Oyo bino bosepe na ye, boluli ye, boleli ye. Boleli ye po nini biloko ekobima kati na ye. Tika nzambe na lola. Apambola bino lelo po bokozwa lisusu biloko. Biloko ezali. Biloko ezali na lobi biloko ezali. Me yambo na kota na mozindo pe na pese mbote. Tika bandeko. To adore nzambe na biso. Oyo abongi na lokumu. Oya bongi na masan joli, oya bongi na nkembo, tongu mamela ye. Bongo, na yambela bino ntonga na nzambe. Tika na zonga na reji. Bipai wapi mwano ya mayele, mwano ya zane misapi, oya na benaka ya Saint-Esprit, apesa biso le yembo, biso to adore nzambe na biso. Élysée, pesa biso le yembo. Katono suka tongo na kembo ko bimakaka ate na ko bumusediki ate okuta nyongo na ngai osilisa mapasi na ngai tina nini na nyokwama osiyo nyokwama po na ngai nakomi na suka makasi esili ngai pesanga loboko na yo salela ngai molu na yo makila ngone sipaka ngai papa loboko no yango nde simaka ngai kono yango nde tabolaka ngai papa simaka ikotika ngai Eli lama sabatani kotika ngai mosikoli na ngai lisungi na ngai ekota na yo kuna na ekulusu Yesu yonso ekoki mpo na ngai nazwa elonga salela ngai mbonu na yo nani olakaki papa okokisaki te nani otambwisaki osukisaki na nzela naliselaki ngolu kutepanokaki soni kosoma ngona na ye yo nde nzambe ngolokola sono bana bato ezali yo molongoli na soni papa okokisaka yonso mokano na yo ekokisama mpo na ngai longola soni na ngai kausa bapota na ngai bongola likambo na ngai salela ngai ngolu na yo mapepa sai como kosika bana bato kanzela ozo kolekisa papa nena kososola eleko na sima na motema zeleke ona sai komona lelo lobi na komona yango lisusu te Natali pembeni na ngai bato mame bakotongwama ngai nazali ya yo likambo na ngai bandeko balandi bo comprendre te Denis Ngonde akokumba biso na trône na nzambe nakanisaka
lelo tatoyo Denis Ngondo akoyemba akokumba biso na adoration te ezalaka likambo frère Denis tika nzambe apambola bipai ozali me toyebi ete osi okomi na yo évangéliste okomi mpe na lingomba ya yo moko tika kaka nzambe nalola apambola kaka na lingomba yango kende liboso bandeko balandi nazongi na plateau na ngai nayambela bino invité na ngai invité oyo bino boluli bosepeli na ye boleli ye pourquoi na makambo ya kofongola kati na ye aza na biloko na kati na ye. Apôtre Kongolo, bonjour. Bonjour mon bishop. Boni papa na ngai. On a ngolu ya nzambe sava. Tuzamala. Kimi ezali? Kimi ezali benzala. Apôtre alobi kimi ezali, tika pena bandako kimi ezala. Benga baninga bipai bazali, yebisa bango, bato yango babandi. To bandi nde. Po lelo tokoloba. To na makambo ebele akoloba tokofongola. Tokoloba na biso. Mon apôtre. Tunito fongolele kwa munene lelo. Liboka ngendo zanango. Eza nini? Na linga ki to partager likanisi ya nzambe likolo eloko babengi kombo crise. Mais nazoni ngoloba na crise mondiale te. Nazoni ngoloba crise oyo batu bazana ngote mais nazoni ngoloba crise ya nzambe. Et place na kofandela lelo pona kotalisa nzambe na biso azana crise. Mon apôtre makambo yo koluka oyo makambo yo koluka ekoningisa bandako ekoningisa bipai nyonso eza likambo twana crise na Congo ya makasi bandeko bakolia te bakomela te twana crise mpe mondiale pamba te babitumba epai banini epai meyo balisu crise ya nzambe nzambe akumi na crise likambo nini mon apôtre okoluka nini fongola biso crise yango ya nzambe yango ya modele nini eya nini mon apôtre? Merci pour l'opportunité de se kolekana kokabola na biso liloba nzambe na Divai TV et tongi toloba boye crise autozoningo loba na koki okota nabike okobi tuna question est-ce que nzambe akokoza na crise yokana ndenge toyebeli Dieu tout puissant, Dieu tout suffisant, Dieu capable de tout, Dieu créateur du ciel et de la terre, Dieu créateur de réalités visibles et invisibles. Bon, nous avons cause à la crise. Oui, il y a un qui a partagé qui a cause à la crise. Et pendant bon temps dans Nzambe, Nzambe oya lola, akela lola pe mokili, akeli biloko nyonso, Nzambe wana, akoma na crise, crise ya biloko kolia o, crise ya likambo nini Nzambe akoma na yango, ntongo fongola biso biloko, fongola esika wana. Tozonga na makomi masantu. Esaïe chapitre 63 verset 5. Bible Zolbaboy. J'ai regardé et personne pour m'aider. J'étais étonné, personne pour me soutenir. Alors mon bras m'est venu en aide et ma filaire m'a servi d'appui. Nzambe mutazo en Esaïe 65. Abi na kotala na mokilibo. Abi personne pour m'aider. Nzambe akoluka aide. Et d'après Yobi Nzambe, depuis nazokola na église, tika na lobanga za mona pasteur na kola na église. Naza anglophone babenga ba body church. Ngala kola na église. Na yoka banda ba papa na nga ba koteya Nzambe za bakoki ko aider yete te lelo na mokola lelo na ekoloba awa Nzambe ye moko mutaka koluka aide. Akoluka mutu akoki soutenir ye. Aokamwa mutu azate. Po ba Dieu zobike ya kokana nyonso. Yazana nyos, yaza tout puissant, yaza tout suffisant. Mutabongo okosunga yendenge nini. Yango fuko yeba loba nzambe malamu po tango loba o servir nzambe oyeba ke nzambe azaka na besoin na bato oba okiko aider. Yango na mateya oyo crise ya nzambe po tango ekoki tozo sala appel ko benga banani ba koki hotel mapona ko bimisa nzambe na crise. Automatika boye. Banani ba wiko tele mababi nzambe na crise. Exactement. Ntoma nzambe ndo akela nyonso. Akela biso bato, akela banzete. Biloko nyonso ya ye. Mais boni nzambe na lola. Akela kozwa crise na modeli nini puisque yende akela biso.
ntoma tozamunini okoluka nini tozwa Bible na biso Ésaïe 59 verset 16 abi j'ai regardé il n'y a point un homme j'étais étonné de ce que personne n'intercède alors mon bras m'est venu en aide et ma frère m'a servi d'appui Nzambe azalaki étonné azomona muto azate sokozui Ésaïe 59 utane bandeli okita okuta vérité disparaître na kati ya mboka okuta délivrance ke musika okuta batu baza na formalisme c'est-à-dire soko moni forme eza makambo nzambe soko koti na fond elongo makambo nzambe okuta le batu baza na syncrétisme batu bazi biloko ba kilti mususu ba eko kotsa na kilta yawe yawe azolela parce que makambo zo le kana terrain ezo pesa le kumute c'est pourquoi atele misusu ko ya ko interpeller na basali na ye na bana na ye na lingomba mobimba ko interpeller bango que tango qu'il faut arrêter la makambo ndenge wana yango nzamba zo loka bato bako bimise na crise alors tika na kenemba il regardait il n'y avait point un homme donc crise à liboso ya nzamba azana crise à mbongo te azana crise à biloko te mais crise à nzamba eza crise ya bato yango na ko étaler ba type ya bato nini nzamba azana bango na crise tout na nzambe bato bakeyi wapi po yake ni ko crise yango na place totangi abi j'étais étonné il n'y a point un homme et donc on est comme ça muto azata ko défendre vérité pour vérité comme na barabara bisika sengela ki bato ba défendre vérité bango moko ba défenser la vérité ba trahir vérité na eko bisa mosala nzambe moko il ne faut pas trahir la vérité la bandeli na zone bela mosala nzambe moko il ne faut pas trahir la vérité yango moko ça la vérité. Ah, tu as raison que la vérité sima. Alors, crise ya liboso ya nzambe, eza crise ya leader. Oh, na soda malobabo. Il n'y a pas de mauvais troupes, il n'y a que de mauvais chefs. Faut ouais biso sikawana. Pour makamoni osimbi yangwana. Pour to moni na mboka makambo kili. Ba oyo ba dimakuna na mankiona. Ba oyo ba leka na itando ike, ba korobe biloko na bosoto. Ba oyo baleka koto Thomas oke ko simbe sika batu ba ko zele sika wana exactement tangere biso ata ba kombo to yebaka crise angoza la polele ntoma exongola exactement problème na biso yangwana donc problème toza nango lelo eza problème ya bandimité yokana komona bango bandimi donc ndimi azondimi la ka mutu wana ateyaki ye asakolelaki ye asambelelaki ye mais problème eza mundimité problème eza mutu azoteya parce que nde crise nzambe banani bakomema bato na solo obi vous connaîtrez la vérité vous rendra libre le nom ba délivrance moko zo salama excusez-moi tel ba délivrance moko lokuta c'est-à-dire yo moneti mutu aza délivré mais en fait na fond aza délivré yango moni ba même makambo zonga même na kati ya makambo basinga bukoko ba biloko bokoko biloko ba famille kaka yango zonga mais koko zonga combien de fois parce que lelo l'église totoni na ba ennemi ya croix ya Jésus comme si makila ya Yesu et somo batona ndenge mabe ya ko vivre te obéritaki na bokoko comme si na croix Yesu akoma péché te bato bakoma juste comme si na croix Yesu effaça te ba acte bon dona c'est vrai ko condamner bato ko substituer contre bango akulu ngo na croix lelo ba ennemi akuma likola côté ya malamu te ba komi ebele alors qu'ils a liboso za ba leader oyo ba koki ko conduire peuple ya nzambe na kati ya repos ya nzambe ba ko conduire peuple ya nzambe na kati ya vérité ya nzambe ndenge na kanisa mission moko tokolanda mission mususu pour na expliquer Christ c'est notre univers pour batoloka en Christ tokoyela ngo mission mususu et parce que ba délivrance ezosala matin parce que ba tu bazo vivre na kati ya Christ parce que bato bazali banda ya Christ na koyela makambo ya Christ na sima mais sauf que awa nazo na problème ya bato bako conduire bato na kati ya Christ sauf que yemo ko vivre na kati ya Christ ndenge ni na komema bato na kati ya Christ toma na nzambe ofongoli esika penza oyo na kolemba yo telelo lelo to kobunde tumba na yo ofongola biloko tala makambo ekoleka na mboka ozana information nyonso to komona ba misusu koleka na télévision pona koloba bosoto bokomi kondima na ba musicien mokili bokondima bango bolobi baza bana malamu bolobi bango bayembaka kitoko bokondima makambo oyo na ntango na kala bokoboya ntoma eya nini
fongolele biso makambo pasola yango tokei lisusu na makambo mosusu baprofesie kobima oyo eza ya lokuta mpenza bakobwaka ya kobwaka na terrain bapede bakomi ntoma fongolanga biloko nyonso oyo fongola polele ntoma bandeko bakolanda yo bayoka bafongoma mpe babika ntango tozoloba awa tolingi kokota na badeba ya bato te contre bato epuis tozopekisa basala ya nzambe ntoma me baza balidere baza balidere bakambi na biso balidere place akoya oregle makambo eza na télévision te eza na baréseau sociaux te mpo balobaka même na mokili le linge sale c'est lave en famille mais toutefois eloko tozobenga basali ya nzambe to balider wana na maturité parce que na kati ya maturité tokoko expose mutakala ya ndeko na biso mutakala te tokoko expose yango te ntoma tokoloba na moto akomi mokambi ya lingomba pede tokosuka wapi ntoma tokosuka wapi yolobi le linge sale c'est lave en famille na moto ya motindo oyo akosala makambo seke azalaki ya famille te bimisa yango ntoma yango wana tokoloba eza na bato oyo baza mieux placé mpona kosunga bato etina nini ezali na oyo tobengaka baréseau exemple toza na église ya réveil congo eza na bakambi exemple bato ya charismatique bagroupe na bagroupe wana eza na bato bali comme tout siko soki bamoni groupe na bango eza na bato moko na kati bazosala mamamo bainterpele bango mpona kopesa lokumu mpona kopesa kobatela nakanisi toyoka baskandale ya basango eleki kuta bato ya bareveil mais yo yoka bato ya katholike moto bazoloba bango to bapeuple moto badenosaki me bango na katolike ata bayebi ke sango wana abimaki na mwana moko ya moke moto akotelema moninga sango akotelema aloba ye te mpo nini paster ifo atelema liboso bato olobela paster awa tozolakisa bato nzambe azoyoka mawa azoyoka mpasi mpo vi oyo bato wana babengami balider bazomene eza conforme na liloba ya nzambe te tala moto lokola polo abeti tolo alobi soyez mes imitateurs comme je le suis de Christ soki oza leader il faut ozala leader ti modèle na conduite na comportement na langage na vie donc un leader c'est un modèle pour influencer bato kaka na makambo aloba te mais vie na ye ça doit être un modèle en tout bon natika na ngai crise ezaka ya balider te mpo nzambe aza na crise ya bato tika nazwa crise mosusu nzambe soki otangi ezali 59 wana okuta kuna so nzambe aza na crise ya baintercesseur lelo na mboka ntoma tika na kata yo yambo tokende na baintercesseur ukokima likambo ntoma na nzambe ukokima na kobondela yo mpenza bana na nzambe bakola oyebi bandeko oyo bakoleka na litando ike bakoloba polele makambo bango balekaki na litando ike ebongi ofongola biloko mpo bana na nzambe babika baoya olanda bango tokobongisa bana na nzambe ntoma yambo okende na baintercesseur sukisa likambo oyo tosukisa yango ntoma alors soki tolobi na balider ndenge eloba tosukisa likambo oyo nalingi naloba kaka boye yoka eza avantage apôtre Paul alobaki ke malamu évangile eteyama meme na baguerre mabe nime eloko ya malamu eza nkombo ya yesu tosala nini ezoteyama kaka me moto azoya ezala maki ona délivrance ya lokuta miracle ya lokuta Matthieu 7 21 23 akata makambo aloba nini aloba boye bato moko bakotelema mokolo bakoloba bo Seigneur n'avons-nous pas prophétisé en ton nom bamusu bakoloba Seigneur n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles à ton nom bamusu bakoloba Seigneur n'avons-nous pas fait de délivrances à ton nom yoka réponse je leur dirai ouvertement je ne vous ai jamais connu. C'est-à-dire, Tommy Tungisate, ezana batu bako prophétiser, ezana batu bako sa miracle, ezana batu bako sa délivrance, nkola yebi bangote. Alors, batu bongo ata basana bango ba scandale, nkola yebi ne bango te. Yango Tommy Tungisate, nkola yebi ki bango ya bako sa miracle na komone, bako prophétiser na komone, bako délivrer na komone, mais baza ya nzambe te. Baza ma varese na biso, mais ba jouer équipe na biso te. Alors, il ne faut pas trop se distraire dans bato bongo. Pourquoi on a yebi ke bako za? Bande ko balandi, bozo comprendre te. To se distraire te na bato wa. Po bango pe basa musala na bango.
bakosala mosala tata na bango mosala na bango nini mosala na bango balongola confiance na basala nzambe ya crédit donc balongola crédibilité ya mosala nzambe bakomisa bato incrédile balongola bato na foi po moto babo nga namoni ekiza kosambela lisusu te nangi nayebisa moto moko soki oyoki bakoloba paster moko asali mabe yeba bapaster na malamu mpo bazalaka soki oyoki baprofete moko alukuta te elingo bape profete solo azalaka soki oyoki motu moko ayeke na makione elingo na baprofesi ya solo mpe ezalaka donc nangi naeza yo kozala discret te okanisa ke baimage wana yo monaka tala na mboko toza na basali ya nzambe oyo oyebi te alors moi bakombo mibale misato oyo omona wana balobi nani nangi natanga bakombo na bango te yo moko oyebi bakombo na bino wana me nangi natanga nanga bakombo te makambo ya nzambe eza resime na bato wana te toza na batata toza na bamama oyo nzambe atomboli na liloba ya nzambe babangaka nzambe bato ya bosolo baza ebele bandeko balandi na misala nyonso ezalaka kaka ya malamu na oyo ya mabe amen okei na mosala soda bafaux soda bazali na bavrai okei mpe na bamakambo eza ebele bandeko oyo tokoki kobanda kolimbola awa bafaux pasteur bazali na bavrai faux prophète mpe bazali bible eloba yango na bavrai bandeko tika bafaux wana bakende kote bakokende me yebe te nzambe akotikalaka nzambe bishop tika na kata yo ekomami te na apocalypse bato bazosala mabe bakontinue lisusu kosala mabe bato bazosala malamu bakontinue kosala malamu apocalypse olobi yango ka bato bakosesuye bosesuye encore natindiki bango bosumuka lisusu bible ekotindika lobi basumuka lisusu basumuka na bango lisusu bakende na makambo bakontinue bakote tina lifelo na makambo na bango wana pour Bible le Bible, ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume. Au moment où le royaume est pour la bangote. Yoka, ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume. On va passer à mon bongo. Bah, quoi hériter le royaume, mais bison de toi, c'est là. Comment est-ce que et comment est-ce que ça? Nous sommes ensemble, Ringi, on met moi soyi. Ma père, nous sommes le yembo. Tu commis ensemble, la biso. Pamba te crise ezali ya solo na iko comprendre crise yango lelo même yo zolanda ngai o comprendre crise nini ezali balidere bazali te leader modèle bazali te le modèle a disparu à l'église ya motoko ta crise ya mibale na ndingi bapesa biso loyembo toyembela nzambe yoka loyembo oyo oko comprendre lelo kona okoloba régie pesa biso loyembo Kamalubanu ekukisama kae pilaka opesa ekukisama olobela nani salate yawe nazobondela yo yawe ukukisa bilaka na ye nazobondela yo yawe ukukisa bilaka na ye papa yo nde yolobaki bilaka na yo kukukisanga nazobondela yo yawe papa yo nde kukisanga na bondelia ya nazobondela
na yo kokisango na bondelio. Seigneur, il peut se moquer de ma foi, mais pas de celui en qui j'ai cru. On m'a dit que tu peux tout, non, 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 permets-moi de dire ce que tu ne feras jamais. Tu ne peux pas mentir, non, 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 papa nangai, yo moko lobake, bilaka na yo koko kisango, nazobondela yo, navula oyo yes, yo moko lakaki, yes, bilaka na yo koko kisango, nazobondela ilakala yo na bombo nanga yese okukukisango papa malobango ya nani yes kokisana nubilaka na yo alleluya nazobondela yo motema nanga mobimba nasopi nazuzengo kokisa bilaka Bandeko balandi, vous comprendre le yembo tozanango. Moi sérieux. Kaiba ayemba kitoko. Je dis le yembo. Kaiba kolela et pas encore. Akolela. Donc c'est sûr Kaiba ça la crise oyo, crise ya bakambia solo la salité. Kala nene tozi ba infiltré na kati ya musala na nzambe, na kati ya lingomba na Yesu Masia. Tala biloko baosa. Ngala koloba na ngai ba pede pai oyo bato manki ona epai batakolangwa. Bato ya milangwa epai. Église etalemi ekomi lelo na bato oyo ba leader ya faux, ba leader ya lukuta. Ba leader ya lukuta? Oui, nalobi ya lukuta. Ntoma na nzambe na zonge epai na yo pamba te ofongola ngai puisque crise ya liboso ya ba leader ya solo nde yango. Mais nalingi opesa crise ya mibale. Alors, on est 59-16 autres aussi de l'Obaki. Baso le Belabiso, tango amoni ba leader bazate akamwe. Ata muta ko bonde la zate ndengi ser wana Rosni Kaiba uchi ko bonde la naza ko bonde la yo. Mais on peut ko bonde la yango, il faut ko bonde la kolanda na ilo ba nzambe. Parce que Jésus-Christ l'époque né Matthieu 9 35 qui dans 38 azolo abi la moisson est grande mais il y a peu d'ouvriers. Priez les maîtres de la moisson pour qu'il envoie des ouvriers dans la moisson. Donc il faut qu'on bonde la mukolo bilanga yenda tinda ba ouvrier. Et le passe parce que ba mususu maître la moisson tinda ba monte ba mo mami côté ici. Ba mususu pe ba to ba côté mo kasi ngo ba degango le kimingi ba fodi. Ntombe na ligue sika wana o pasola yango pe o fongo le biloko. Puisque on y a type exactement, au kokomi comme ça mosali ya nzambe te, mutu te akokomi pe sa dignité ya bonganga ya nzambe. Espèce la nzambe mutu abengi yo, atindi yo, apesi yo emoni seli ya nini okosala tango abenga ki yo. Mais lelo omoni mutu o nzambe abengi ye, mais okuti ayebe lo nzambe abengeli te. Akoma sala gamba kamba nyoso basala. Yango omoni lelo tozana ba particularité te, ba individualité te. Donc on va guiser comme belé, guiser ngo ya sikezo ya, ezo ko apporter le côté asika. Ezo ko belé ba sika te poni. Ndenge ki pasteur mo zolo. En tout cas ko travailler si ma mutu eza fo yango fo na travailler loko na. Te loko na za te po eza makambo nzambe. Oko sala loko na yo te. Il faut za nzamba tindio osala. Yango lelo tona bato bango
ayebi koteya ayebi baverse na ye il faut ça eloko na ye keba na eloko no po eza ya nzambe te parce que ye ezobaki je bâtirai mon royaume tolobaki yango bon nzambe asunga biso alors il faut bato moko batelema babanda kointercede mais lelo baintercesseur aza te soko tali na baeglise balobi baintercesseur baeglise ebele baa na problème baintercesseur na bango elingi koloba bato babondelaka mpo na église na bango babondelaka mpo na paster babondelaka mpo na bayangani babondela nde bango na baintercesseur me ntoma olingi nini baintercesseur bango wana aza na kati ya mangoma ya biso eza lisanga ya moke ya babondeli exactement nde sika église ekwei mpo baintercesseur balonga baza te intercesseur aza mutu oyo aza na mokumba donc c'est quelqu'un qui a un fardeau que Dieu a déposé un fardeau lui prie jusqu'à sec donc asambelaka ti amona résultat na likambo wana azalaka na bacritère azalaka na bacaractéristique intercesseur eza te mutu nyonso ka ye seigneur église na biso na maboko no paster wana mutu azobondela mpo na paster mpe mpo na église yango wana intercesseur te intercesseur aza mutu oyo aza na fardeau wana caractéristique intercesseur mpo aza mutu aza na fardeau donc on a une côte à cours intercession to enseignement intercession awate mais sauf que intercesseur aza mutu oyo il faut azala mutu oyo azwaka alataka likambo amemaka mokumba yesu atali kilte ndenge eleki boye epesi ye makasi ya koloba te kilte esalami ndenge nzambe alingaki edekana te yango wana ye abandi kobondela jusqu'à amona église ebandi korépondre na besoin nzambe l'église oyo ya makasi lelo eza baéglise ezotravaille entre bapasteur na baintercesseur bazobenga baportier na basentinelle collaboration l'église ya makasi oyo na mokili ya baanglophone bazobenga bamega church na bamega church ezotambola ndenge nini eza baportier oyo eza bapasteur babengi baportier na oyo babengi basentinelle oyo ndenge ntango akala bazakotonga baville na bamiraille so baza kotia baposte lokola bible abakuka azalaki na poste ne c'était un intercesseur alobi nazozela namona makambo nzambe akoloba donc ye amonaka liloba nzambe ote biso tombe intercesseur te bamonaka liloba te nalobi te ayoka alobi nazalaki kozela mpo namona oyo nzambe akoloba komona bon wana esi makambo so nakota kuna te donc intercesseur moto ayokaka amonaka mpo apesa direction na équipe pastorale mpo na ndenge mosala ekotambola batambolaka na collaboration entre pasteur na baintercesseur alors intercesseur eza bato oyo non seulement baza kaka mokumba mais fo ezala mpe bato oyo babotama ya sika esoko otangi na mokanda ya neti ya Job 33 oyo kuna baobeta lisolo ya un ange intercesseur ange intercesseur un ange intercesseur c'est intercesseur faut azala un ange lingo ba un messager donc il faut comme capable ya ko porter message capable ya ko délivrer mutu capable ya ko lakisa mutu nzela ya ko tambola donc c'est un homme capable exactement mutu kaka ya kaka liloba nzambe zéro intercesseur mutu ayebi liloba aza capable azwi mutu alakisi nzela a délivrer mutu à restaurer mutu, à orienter mutu, à guider mutu. Ça c'est un intercesseur. Alors nous avons besoin d'une crise d'intercesseur. Et qui c'est ce qui va avoir la crise de Zali. Allez, belle. Bande Kobalandi, qui deuxième crise, il y a un intercesseur. Intercesseur, il y a solo. Il y a un mukumba katiraye. Ce qu'on a dit, tout le monde a dit, madame. Bazulu il y a un mukumba, sentinelle à solo. Ntoma. Okofongola biloko bande ko balandi bipai bino bozali kangaka biloko yangoyo tozo kendi crise ya misato alors crise amba te télévision ezangonga TV ezangonga bande ko balandi yango na zonge panto bana nzambe crise ya misato e ali nini alors tika tolo ba crise ya misato ndenge na émission moko na paraphrasaki koloba ezali crise ya ba adorateur mais Thomas, ton gumba menaka nzambe mikoro nyonso na lingomba toka na étape mobimba ya adoration. Kuto ke ko toucher point oyo naza ko kanza soki mbala msoko ya tolobelango. D'abord ezamawa. Ye moni na église bakomi dimanche bakomi wana nanu bali na pasteur akomi na porte culte d'adoration. Elingo ba ye mo yebi adoration te.
Mais ntomo zori biolo banini po biso biolo soto ebiete dimanche ezaka culte d'adoration. Exactement. Nde exactement ba problème ngwana zo kiza ba adorateur bandi wana. Soki déjà yemoko leader. Yemoko leader azo komanda culte d'adoration po yebite culte ani. Culte est outil dans la terre cultus. Ngi koloba et outil dans verbe mo participe passé avec mo colère. Alors cultus et ngi koloba nini? Et ngi koloba kaka adoration. C'est pas ça, culte d'adoration. Adoration, il y a adoration. Non. Adoration est réservé à Yemoko Nzambe. Net exemple. Culte à délivrance est à la raté. Et culte, il y a délivrance et cause à la raté. Culte d'enseignement est à la culte est réservé à Yahweh. Bon, tchè na bino bon. Journée na biso ya enseignement. Journée na biso ya bon tchè ba journée. Longo la culte ya enseignement. Longo la culte adoration. Longo la culte à délivrance. Parce que culte la kisi adoration. Elingo bon. Adoration ya enseignement. Adoration ya délivrance. Osomona makamba to baloba. Ntoma côté oko mema biso poto bandela makambo a zéro. Tout ça la bonne ntoma na nzambe. Toma ko effacer na ba mire nyonso. Bible le dit ce qui le fondement est renversé, que ferait le juste? Ngana zantoma ya restauration. Fondement ce qui est amabe. Biso bantoma ya restauration. To ja to zongi sabatu na baraba. Omoni oye banda bande bandeli ya kilt tisuka. Kilt mobimana. Nyonso sala mawana za adoration. Adam dans le Bible. Nzambe limbi sanga pona tamola ki mabe. Adorer. En quoi est-ce qu'adorer? Adoration n'est pas parce que si nous avons le coup, c'est comme nous avons le mabé à bongiser dans nous avons commis ça mité. Nous avons tellement petit témoignage. Et ça adoration. A commis si nous avons été pour la mola nous avons salé lié. C'est quoi yo kabiso na kata kilt. Si quand on communauté adoration et bon on tape les canaux qui wana. Et ça qui tani. Et ça qui adoration. To bana nzambo ko bomba. Oko bomba batu bakolela. Bakolela yango wana tozoye balilo ba nzambe malamu pona kucha eloko na molongo na yango ndenge longo bandi bande ko balandi oya zantoma na nzambe ntoma oya yena restauration ntoma oya ko fancha moboko ndenge yango esengeli ezala nzoka ndenge tozaka na mayanga ni na culte ezaka déjà adoration. Mais ce qui te le dit sur ce qui est d'adoration, te le dit adoration. Hein? Qui te communique. Donc, comme qui t'sande, eza likam. Comme qui t'sande likam. Mon ero ko sala wan. Ko zanga comme qui t'sande ko sala yo. Qui tanza bazwa lokum. Hein? Yebe te culte nyo c'est ça adoration. Ntoma. Webi ko fongolinga biloko, fongolinga mémoire. Hein? Ntoma na nzambe o délivrer nga. O délivrer nga. Bible vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Cette vérité de kangola rabat. Les gens ont touché dans le camp de délivrance, aux autres canaux côté sur la crise de délivrance. Ils ont somoni Bible aussi longtemps que l'héritier demeure enfant. Il ne diffère en rien d'un esclave. Les gens ba héritier royaume ba comme si ba esclave. Si vous avez une délivrance, vous avez des problèmes avec esclaves, il faut qu'on colise un enseignement pour avoir une responsabilité en main. Nettement, moi aussi, boss amela abot, abota te, parce que moi et c'est quelqu'un qui a collandé ba organe naie et se développer tant comme âge comme banine comme sans problème. Alors le vrai problème c'est un problème de délivrance, c'est un problème d'enseignement. Alors, tous la Jésus dans Jean 4, alors bien la femme Wani. L'heure vient, elle est déjà venue, où le vrai adorateur adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là des adorateurs que le Père recherche. Ce qu'on dit, Père a recherché. Crise Yangwana. Nous avons un luka ba adorateur. Si on adorateur, nous avons un luka. Il y a des plans bandits. En esprit. Et en vérité, mais biso tali mutaza ko adorer mutanjoto yango mona lobaki mbaleleki nzamba cha yesu achaki accent na adoration te mais achaki accent na adorateur parce que ce qui compte c'est ça le salut vient de Dieu. Pourquoi le salut yaki na Jean 4 et ça pour na relaxer que mutu o Seigneur a adoré et ça mutabika et ça mutabota mi yasika et ça mutabota mi ambala mi balé. Donc, alors, tu as dit pour la crise, la crise, la crise,
tika na sikisa crise moko fongola crise ya suka na suka crise yango nde tokozela bandeko balandi bakolanda yo exactement oyebi l'église dès que tu toucher adoration parce que tango comme en adoration ya offrande moko ba problème toza nango yango na et bana nzambe baza lokola nzambe te po mwana nzambe etindikaka batia nanga mosusu bandeko balandi yango tokota na crise ya suka na kozonga na régie alukela biso loyembo mosusu pamba te ntoma ana biloko aza vraiment na biloko okoyokaka biloko na baémission na biso yango nakoyebisa yo oza na intérêt ya kolanda obenga mpe baninga bafamille bofandaka bolanda mpo ocomprendre liloba na nzambe oza na intérêt tika nazonga na régie epai wapi ndeko Élysée azali mwana mobali oyo bomo ekotourne akosimba bibende na lolenge akokamwa Élysée pesa biso loyembo à vous. Etondi sami na posa na yoe aba papa molimo nanga ezo ganga koluka yoe nana koti kateo kotambola na yo osamote mananga kolanda kole mbateo kungumba melayo tina bomo idake aba papa motemba etondi sami na posa na yoe aba papa molimo bandeko balandi bocomprendre loyembo oyo nzambe na biso abongaka tokumisa ele ya nyonso omoni adoration chaque fois totelemi kaka liboso na nkolo tobandi koadore nde eza vi na yo mobimba te ntoma nakozongela yo lisusu pamba te olobi bacrise ya nzambe naye kofongwa basikoyo nakososola nakocomprendre mais otikali na crise ya suka crise oyo ya suka eza crise nini ntoma fongola biso biloko tokokoloba mpo de mission eza crise ya suka me bacrise ekokosila te mpo soko ozwi ezali 6-8 nzambe aza na crise azoluka moto akotinda azoluka moto akoganyele baame azoluka moto akoevangelize bilanga eseteli me bato akokende kobuka mbu baza te me yango te nakosukisa wape nakosukisa likambo ya crise ya baimitateur ya nzambe Ephésiens 5:1 et le bien. Devenez donc les imitateurs de Dieu comme des enfants bien-aimés. Si on est nzambe oba imiter na nini? Nzambe za bolingo, caractère principal nzambe za bolingo. So nzambe na bolingo na salaki nini? Apesaki mwana moko. Alikinda. Yesu. Et non on apesaki. Apesaki eloko qualité. Na kati ya Yesu atia nyonso ya kotonda. Atondisa nyonso na kati ya Yesu. Na kati ya Yesu etondi quantité ya biloko. Ekokite na kati ya Yesu atondisi diversité ya biloko
na kati ya Yesu befe ezali kuna na nsima. Alors lokola bana na Nzambe omona lelo église bato bayebi kopesa te bayebi koflire te donc tono bakilte wana en tout cas na nsima yango eza na biloko misato esalaka culte. Et premier élément composant de culte eza sacrificateur. Deuxième élément composant culte eza autel. Tika so mawa poso ko monelo ba hotel hotel la destruction hotel bat makanzi ke hotel ezaka wa ya Satan. So et sika wana o provoquer ngai. Et sika ya hotel wana. Destruction des hôtels wana. On y a sika fongola yango. Exactement. Fongola, il n'y a pas de culte sans hôtel. Donc, il faut hôtel les associés, hôtel les athlètes. Donc, pour quitter sa matosana, moutazo sa la quitte. Officiel de quitte, ça dit sacrificateur. Donc, on a hôtel et si ka bazo placer offrande et l'on va sur la place pour placer hôtel et dans hôtel ils ont offrande. Donc, si quoi, bâtiment enseignement qui est bien dit. Quand il y a manuel son destruction des hôtels. Bâtiment quand il y a hôtel les diable. Nous avons hôtel les éloignes Nzambe. Nzambe sala hotel. Nous tombe fongola sika wana. Boso bandaki maka hotel za Nzambe mukolo hotel. Fongola biso. Hotel ali boso etonga maka na nera Nzambe. Te koyela mais eloko nini hotel les valeur. Hotel les valeur so bazi offrande ba placer sur hotel. Alors tango basalaki hotel, basalaki yango ba dédiaka na divinité. So hotel on ba dédier na divinité. Automatique na kata yo puisque okoleka noki. Manyula biso. Hôtel de Yébikaka, destruction des hôtels. Mais il faut que l'hôtel Moussous et après madame. Exactement, bon, hôtel les ébélés, exemple. Croix à Golgotha, et ça hôtel et sika offrande à Jésus qui se tchamaka pour mon kilébika. Mais au sommet, il y a un hôtel de destruction. Maintenant, il y a un hôtel à croître. Dans un compte à mois d'avril. Dès que compte à mois d'avril, Christ, notre Pâque, a été immolé. Il a été immolé. C'est sur l'autel de la croix. L'autel à mon hôtel de temps en temps, de génération en génération, éternité en éternité, c'est l'autel de la croix. Et pendant qu'on ça, même la carte a passé, la présent, la future, hôtel à la croix. Voilà ce que parce que ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau. Michael n'a pas ange, malonga Satan n'a pas précipité, Nicolas Makila Owa. Parce que dans nous y a un makilité, même Makila ni. C'est parce que Jésus s'est offert par un esprit éternel. Il s'est offert par un esprit éternel. Offrande à Christ dans la croix. Et ça, il y a un esprit éternel. Il y a un de toucher à passé, et toucher présent, et toucher futur. Bon, d'ailleurs, quand on a une crise, il y a offrande. Ntoma, c'est le caramba cambo. Ako pesa mo buru na bongo. Hein? Oh, Ntoma na Nzambe. Offrande. Exact. Alors, les camons offrande, Malacha de Bible, vous me trompez la nation tout entière. Tu peux expliquer. Donc, comment la balle est comme bête à Manakola, les lois à RDC à comme bête à Maroc. Batu bache bango wangère. On a pas joué un peu pour la balle. Tu même gouvernement chembo. Au début, ce qui batu, bakoko kufa pour la balle. Mais les cambo évangile big sabat. Ba musicien autokolo baka. Bazana batu bako chambo wangé pour musique qui va produire bango producteur, on a ba manager. Mais les lois pasteur au bana de ba lokola biso awana device. Vibe TV. Usala munene lokola oyo. Mais ba partenaire bazade batu bakotie la biso mbongo po bakamuna côté yabo. Ngana zali pamboli pona tina na mokili. Mais wapi batu bakotia mbongo wanje po batu bayoka biso na mokili. To kudenga ba partenaire. To kudenga batu bakotia mbongo sango malamu. Malobo nzamba pesi biso. Et comme jusqu'aux extrémités de la terre, et ko luka batu bakotia mbongo wanje. Mais wapi batu bakotia mbongo? Batu bakotia mbongo pour la musique. Bako chambongo pona bani, bako chambongo pona buzoba, bako chambongo pona makamnyos. Ka côté ba to chaka mbongo te ebele. Kaka na biso ba to côté abu. Alors, oyo kutaso ba to oyo tala na l'église na bande ko ba biya minene wana. Elinga ka panya mabonza te. Faut aussi kawa. Biya minene. So on continue dans l'église dimanche. Eko kilima. Biya minene yelinga ka panya offrande te. Et na panya offrande ka ba biya 1500. Beaucoup de billets, on a 20 et béné. Net billet,
yoka nde babenga na français petite coupure elingo ba 5 $10 $20 babenga ngo petite coupure soki ekoki okota faut ezala ba petite coupure mais po okuta bato bakotya biyo na mutali bandi bakotya yango ebele 50 100 nalobi te oyo babengaka appel de fond nana kopesa 1000 te mutu ye moko aye kopesa offrande ya babiye ya minene mpo na lokumu ya nzambe okutake bato so baya neti bakokosa nzambe nzambe abateli bango nzambe abundeli bango nzambe alongisi bango nzambe abombi bango nzambe asali bazala ndenge baza me ntango ekomi bazongisele matondo loba nde paster atelemi bandi koloba nani akopesa ota bongo tokosambela mpona nde mona bato bandi kotelema baya kopesa me ye moko eloko moko te bandeko balandi ye moko eloko moko te nasolinga naloba nini oyoki ntoma na nzambe bisika kofongola likambo ya offrande likambo ya soutien Divine TV ekosenga soutien na yo olingi oyokaka bamessage ya modele oyo ebongi soutien na yo po to bandeko emettre mpenza yekende mosika na république démocratique du Congo tokende mpe na libanda nyonso ya mboka nde oyokolanda biso ezosenga soutien na yo misolo na yo osoutenir Divine TV bandeko balandi makambo nyonso ekomami wana banumero na biso d'appel ezali wana benga bateyi lokola bantoma na nzambe bato akosoutenir bango bato wana vérité ya parole de Dieu kati na minoko na bango ntoma TV eza ngonga ntoma na nzambe nayebi ete wana makambo ebele ya kobimisa ozala makambo ebele ya kobimisa televizio eza ngonga tokosala boni mpe tokoloba nini nalingi obimisa maloba eza na lolemo na yo opasola ngo ndambo tika toloba mpona kobimisa nzambe na crise seke ezoluka bato bayoki vérité lokola tokoteya boye baoyo baza ya nzambe abi mes brebis entendent ma voix et ils me suivent mais omoni moto ayoki vérité bado tuna boye yango ye ntombango abimeli wapi yango ye ntombango awuti wapi yango ntombango aza nani te problème eza ntoma aza nani te problème eza oyoki vérité est ce que okoki omikitisa liboso vérité est-ce que okoki ondima vérité est-ce que okoki soutenir vérité est-ce que okoki marcher na vérité te toye kobunda na bato te toza na époque ya restauration oyo nzambe abandi korecoupe nazosakola ke nzambe abandi kotelemisa sikoyo babilombe nzambe abandi kotelemisa bato mpo réveil ya monene ezoya réveil oyo ezoya ekotindika vérité esakolama lisu na ndenge nano esakolamaki te nayebi ke na mboka oyo epambolama mpo toza na pépinière basala nzambe parci parla nzambe ayoka losambo apesa bamoissonnaire apesa baouvrier apesa baintercesseur apesa bapartenaire apesa bato oyo bakokosoutenir mosala mpo mosala esala boni ekende liboso toprépare kozonga yesu kristo parce que place tokokende kosuka yesu azoya sikoyo omoni kote tokokende kosuka yesu azoya yango toza kointerpele baserviteur yango tokointerpele baservante mpo bazonga na balabala oyo esabaki naza nzela naza solo naza bomoi moko akokome mpo tata te soki aleki na nzela oyo te ya vérité yango wana tala maloba moke biso tongi tosukisa maloba na biso mpo na ntina na émission oyo ke nzambe aza na crise azoluka mutu akosoutenir ye azoluka mutu akoede ye soki mpe na spirituel otelemi soki mpe na bafinance otelemi soki mpe na matériel otelemi nzambe azobenga yo est-ce que mutu abi si vous entendez ma voix n'endurcissez pas votre cœur. Si vous entendez ma voix, n'endurcissez pas votre cœur. Voici les jours favorables. Voici les moments opportuns. Nzambe apambola biso pona tina na yango. Nzambe apambola biso bandeko balandi eza somo na ntoma na nzambe. Pamba te tokolemba ete ana biloko. Asa na biloko. Oyo biso to ana ngo posenga bandeko balandi. Ce que vandi olandaka toujours biso okozwa kaka biloko na ntoma na nzambe. Émission eza émission na yo, eza émission na bino, eza émission ya biso banso. Tika nzambe na lola apambola bino nyonso bisika bozali. Loboko na nzambe likolo na bino. Makambo ezaki makasi likolo na yo ekoma pete. Kimia ezala kati na mabota.
nzambe na lola asalela yo mbote mbote na mokonzi munene révérend pasteur Dave bipai ya zwami tika nzambe apambola yani na kobomba na mingi me nzambe apambola yo kaka mpo nzambe na lola aza na plein kitoko mpe ya malamu mpo na ntina bomoi na yo tika nzambe akoba kotambolela ngo na yo bipai nyonso yo ozali nzambe asalela yo nzambe apambola libota na yo nzambe apambola mama nzambe apambola bana nyonso nzambe apambola bino nyonso bandeko balandi tala ndenge napemi lisusu mpo na koyebisa yo ke na régie tozalaki na mwana mayele mwana mobali okomona bilili ekobima boye eza ye ndeko Elize tika bipai ye azali nzambe apambola ye na ekipe na ye mobimba ekipe ya costo ekipe ya monene évêque Banza oyo azalaki superviseur tika nzambe apambola me mpo na biso lelo tolobi tosuki awa mpe ngai nakoloba na yo bye